esili tokozonga lisusu na menu te. Pola mama Maguy oyo alesi biso bileyi ya tongo tongo toyaki maboko pamba mabumu vide mais totondisami na nguya na Nzambe pe na loboko naye toyebi ke lelo vraiment ezali mokolo na biso ya milulu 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 na biso tozalaki na yango banda deux mois et demi. Tobandaki kolobela eloko oyo mingi ntango tozalaki koteya, koloba kobanda ezalaka suka te, kokoma nde mutu ezali na likambo. Malgre mikakatano ezalaki na ba kisi na kolemba, tango mosusu omeli kisi, kisi ebeti yo ozo koka te, mais quand meme toza debout Nzambe ya lola apambola biso. Lelo ezali mokolo na biso vraiment ya suka na mabondeli oyo biso tozalaki na yango nasire tokangaki dejà lobi na butu ke lelo tozo sukisa lelo tozali tolingi to toloba makomi oyo ezo talisa biso ke tokanga ba porte na biso tokanga ba porte na biso Tango balobi tokanga ba porte na biso ekozala vraiment ba porte na biso nde tokenda koyeba ba porte ya ndenge nini biso tokokanga na bondeli Nzambe Nzamba lola Nzamba bikamwa mokonji Yahweh maloba ewuta epai na yo kasi monoko eza ya ngai mutu na masumu Nkolo soki na beti mabaku na tongo na lelo na sengi olimbisa ngai muasi na masumu Yahwe na tongo oyo na kiti po ete yo ozala na lokumu po nomata na esika na yo na nguya Yahwe ba pense nionso ekoki kokima mbangu libanda ezonga na esika oyo nom de Jesus Disposer motema ya mama moko pe papa na kati ya ligne oyo na kombo na yesu masiya. Yahweh mawa na yo e continuer kozala likolo na na biso. Yahweh tolingi toya tolingi yo nde osimba fungula po ete biso ba porte na biso ekangama po ete moyini satana a toucher ata mwana na biso moko te ata membre moko ya famille te ata ba porte na biso songolo mpakala te ezala ba porte na biso ya misala, ezala ya kalasi ya bana na biso, ezala na ba garderie esika bana na biso batikalaka Nzambe kanga ba porte na fungula spirituel au nom de Jesus Christ amen. Totangi makomi, makomi na biso ekutami na mokanda ya Matthieu 6 na verset 6. Matthieu 6, verset 6. Nazotanga makomi na Nzambe. Nazotanga makomi na mokanda ya Matthieu 6, verset 6. Matthieu verset, pardon, Matthieu chapitre 6 na verset nango 6. Kasi yo soki olingi kosambela kota na ndaku na yo kanga yango sambela tata na yo oyo azali komonana te bongo tata na yo oyo amonanaka amonaka makambu ebombama akopesa yo lifuti. Alleluia. Biso tomonaka te bien aime mais toza na papa oyo amonaka mikolo nionso. Tozalaki na papa banda deux mois et demi oyo biso tozalaki na ye na kati na losambo. Tozalaki na tata oyo tozalaki na temi na biso na oyo ekutami na mokanda ya Psaume 118 na verset 17. Psaume 118 verset 17 elobi na biso ke je ne mourrai pas, je vivrai. Nakokufa te, nakozala na bomoi mpo na kotatola sango malamu, mpo na kosala misala ya Nzambe, mpo na kosala mosala, mpo na kotosa Nzambe, mpo na kopusana liboso na Nzambe, mpo na kokota na elanga na Nzambe. Yango wana yo na nga tokokufa te bien aime. Lelo mabondeli na biso ya kokufa te esili nde toye kokanga ba porte na biso. Bien aime kanga porte na yo na fongole spirituel. Kanga porte na yo na fungule spirituel bien aime. Yesu azali koloba soki ozali kobondela kobetabeta monoko te, yango wana azali kotinda biso tokanga baporte na biso. Kokanga porte ya chambre na yo, bien-aime. Porte ya chambre ezali motema na yo. Eza porte ya chambre oyo yo olalaka te. Eza porte ya chambre oyo bana na yo bakotaka te. Eza porte ya kizini te mpo na komela mai. Eza porte ya salon te mpo na kotala television. Mais ezali nde porte ya chambre, bien-aime. Wana yo na nga tosilisi kobondela na kati ya mabondeli oyo, oyo ezalaki ya deux mois et demi, yango wana tosilisi, mais biso bato tosilisi kosambela te, tokosambelaka kino Yesu akozonga. Soki Yesu Masiya azongi te, biso mpe tokolemba kosambela te. Bien-aime, soki balobi tokanga baporte na biso, ezali mpo na tobomba nyonso oyo tosengaki. Habakuke, Bible elobi, aleluya, na Habakuku 2, Seigneur, aleluya, tango asilisaki kobondela Nzambe, atikalaki na. Poste na ye mpo na kozela eyano. Yo na ngai lelo banda deux mois et demi totiaki mabota na biso na maboko ya Nzambe, mais yo na nga lelo toye kopusana liboso. Bien aime, soki okangi porte na yo, simba fungula. Soki yo okokosimba fungula te, pesa mokonzi na mapinga Yesu Masiya asimba fungula. Ya liwa na kati ya libota na yo. Yesu Masiya akokanga nguya ya kozanga na kati ya libota na yo. Yesu Masiya akolongola impudicite na kati ya libota na yo. Soki okangi porte, bien-aime, okobima na nionso oyo esa etali mabe mpo na yo kolanda kaka Yesu oyo aza na bomoi. Ebele bakufa espirituel bien aime atambolaka pona nini atikaka porte na ye pwelele. Ebele bazali kosala ba accident bien aime pona nini atikaka porte na ye pwelele. Porte ekotikala pwelele ndenge nini? Esengeli tozala ferme na liloba Nzambe, tozala na esperance na liloba Nzambe, tozala na kondima mpo na Yesu Masiya, Tozala na patience na mosala ya Nzambe. Totanga makomi na Nzambe, bien aime. Na kati na kotanga makomi, yango nde ezali kotalisa biso ke tokanga ba porte na biso ya mibeko, bien aime, po ete ba porte na biso ezala ya kofungwama te. Kanga porte ya mosala na yo, porte ya ndako na yo, bien aime. Eza porte oyo ezali porte ya bosantu, ezali porte na yo ya lipamboli, eza porte na yo ya mabota, bien aime, po ete soki okangi porte na yo na ndako na yo, sterile akozala te na ndako na yo, pauvrete ekokota te na ndako na yo, nzala ekokota te na ndako na yo, siliba ekokota te na ndako na yo, bien aime. Eloko nionso yo kosenga ekopesamela yo po ete aza Nzambe. Alleluia! Na yango wana makomi ezali koloba soki okangi porte na yo, bien aime, oyo ekangami na se ekokangama likolo. Matthieu 16 na verset 18. Okangi na se, oyo ekokangama na se ekokangama pe likolo. Mais soki ofongoli porte na yo, bien-aime, ba brigands bakokota, ba ngungi bakokota, ba miyibi bakokota, bien-aime. Po ete na kati ya porte, fongola na biso, alleluia, porte, alleluia, fungula nde ezali na securite. Po ete eza fungula moto esimba ndaku. Fungula na yo, bien-aime, ezali motema na yo oyo epusana liboso ya Nzambe Tata. Na motema na yo, bien-aime, mutu moko te akokota akende kobimisa oyo Nzambe atia kati na yo, akende kobimisa nguya na Nzambe, akende kobimisa kondima. Alleluia! Fungola ya misala na yo esimbama na maboko ya Nzambe. Wana okangi porte ya misala na yo, bien aime, fungula pesa na maboko ya Nzambe. Ava. fungula wana ekokende na maboko na Nzambe. Fungula ebandelaka nanu na maboko na yo, bien-aime. Okangi nanu fungula, okangi motema na yo na fungula. Olobi, Ngai nakolanda Yesu kino na suka. Ngai nakosanjola Nzambe. Ngai na libota na ngai nakopambola Nzambe. Nga na bana na nga nako louer l'Eternel à Dieu. Na yango tina bien aime, suka ya mabondeli na biso etalisi biso ke tokanga ba porte ya ba ndako na biso po ete moyini satana akota te. Yo oyo okofungola porte na yo bien aime, Diable akoya ko toke tango nionso na porte na yo. Tango diable azali ko toke na porte na yo, bien aime, yo kozala ferme na kati ya ndaku. Avant-hier na teyaki bien aime, tango Daniel bayaki kozua ye, azalaki kosambela trois fois par jour. Soki botangi kaka awa na Matthieu 6, 5, bokende komona ke tango ozali kobondela, ezali kosala ba aventure te bien aime. Eza kosala ba aventure te bayeba ke nga mama kiese na jeunaka bayeba ke nga mama kiese na priaka mais nga mama kiese esengeli na kanga pe porte ya ndaku na ngai po ete naza na ngai ya kokoka te. Alleluia. Soki okangi ndako na yo bien aime kamata porte kamata fongola na yo tia na poche kamata fongola na yo pesa epai ya Nzambe pesa epai ya Jesus Christ abomba po ete ye nde moto azalaka na makasi ya kokanga diable na ba chaine. Bien aime tozali na ba feti nayebi ke lelo soki okeyi na ndaku ya bato oyo bazo comprendre liloba nzambe te okende kokuta tala masanga ya ndenge na ndenge okende kokuta tala ba carton ya ba tilapia ya ba poisson biloko nionso oyo toliaka okende kokuta esombami na ba carton alleluia. Ebele bakomi ba esclave ya, ya Noël. Bakomi ba esclave ya Noël, bien aimé, tofungola ba porte na biso te. Bakomi ba esclave, bien aimé. Ndakisa tango mokili ebebaki na tango ya corona, Bato ebele tango corona eye balobi ke babomba biloko e tokokufa mokolo boye e molili ekokota bato bake konduka biloko babuaki na internet biloko mosusu ba place eza te biloko mosusu bamatisi na likolo ya ba garde robe ndako mobimba cuisine mobimba etondi na biloko bien aime kanga porte obondela Nzambe. Zwa securite na ya Yesu Masiya kati na bomoi na yo. Ebele basombaka biloko wana lelo baza na bomoi te. Biloko wana basombaki balia yango de jour te. Corona ekanga bango bakufa. Banda soki combien de jours minoko ekangamaki. Alleluia. Noele yango oyo bien aime. Lelo toza ba chretien. Bongo le 24 tokosuka wapi? Masanga tango pe esombami na ndaku boza melange na kati ya ndaku masanga ezangaka te na kati ya ndaku mela kolangwa te le 25 eyaka bien aime tokeba tokeba kopo ya masanga ezangisa biso lola te tokeba kolia na komela ezangisa biso lola te kanga porte na fungula Kanga porte na yo bien aime. Kanga porte ya lipamboli na yo. Nzambe apamboli yo na Noël. Nzambe apesi yo mwa eloko okoka ko soutenir bana na yo. Okamati mbongo wana nionso tant que porte na yo eza ya kofungwama, oke silisa yango na konduka biloko na kolia. Otondisi mesa nionso, obuaki na YouTube, obuaki na Facebook, ba ndeko na yo na Afrique Ba oyo yo otindelaka eloko te ba moni. Ba ndeko na yo bayebi ke yo osalaka te. Sikoyo mesa wana etondi pona nini? Ozo pesa Nzambe lokumu te mais ozo pesa nzoto na yo lokumu. Bien aime tosala keba Noël eza nango malamu mais Noël Yesu ayebi Nzambe ayebi yango te. Nayebi te soki eza na mutu ayebi na bible esika nini ekomama feti oyo ya Noël toza nango. Soki nakoki comprendre ezalaka feti ya calendrier pona nini tolingi tobima na calendrier ya sika pona tokota na calendrier ya kala. Ah, tobima na calendrier ya kala mpo na tokɔta na calendrier ya sika. Nga nakoki kozwila yango na modele oyo mpo banda nga nayeba verite, banda nga na ndimela Nzambe, bafeti oyo elobelaka nga susu eloko te. Bafeti oyo elobelaka nga eloko te. Voame kutu nakangisi mbongo, napesi bavevi mpo basepela na bango, balia na bango, bamela, bamela, basepela lokola motu nyonso ndenge azosepela. Me nga moko na ndako na nga, elobelaka nga eloko moko te. Nakoki kokende te na magasin ke banda ntongo na bestresse wana, nasomba oyo, nasomba oyo, nasomba oyo, naye kotondisa mpo na lokumu ya nzoto. Bien aimé, tokanga baporte ya bandako na biso. Kolia na komela ekweyisa biso te. Makomi ezali koloba, aleluya, na mokanda ya Liki 13, baoyo bazalaka liboso mokolo moko bakozonga na nsima. Bien aimé, na yango omonaka mokolo mwana na Nzambe akokanga porte na ye, baoyo bakotelema libanda, motu moko te akokotisa bango. Mikolo oyo, bien aimé, bachrétien bazongaka nsima, bachrétien bazangaka lobiko, bachrétien bakweyaka, bien aimé, mpo na kolia na komela. Bible ezali koloba: tout excès nuit. Tant que moto azali kolia mingi, azali komela mingi, azali kokweyisama na lisumu. Tokeba. Amen. Amen, amen. Nazotanga makomi na Liki 13 na verset 30. Ya solo, bato mosusu oyo bazalaki sikoyo bato ya suka bakokoma bato ya liboso, mpe bato mosusu oyo bazalaki sikoyo bato ya liboso bakokoma bato ya suka. Bien aimé, tozala mayele na kokanga baporte na biso ya ndako. Okangi porte ya ndako na masumu, okoti na kati ya chambre na masumu, okoti na kati ya chambre, okanga déjà bato na motema. Bien aimé, bato wana, ntango ye okoti na bango na chambre, ata kutu ojeûner, oprier, osali carême, ozali kosala eloko te. Tant que yo oza na bato yo okanga na motema, tant que motema na yo eyebaka kolimbisa te. Bien aimé, tozokɔta na 2024, tobwaka mikakatano nyonso. Ntango tozoloba tozokanga baporte na biso, tobwaka mikakatano nyonso. Soki tolobi tokanga baporte ya ndako na biso, ezake mpona tobomba mabondeli na biso. Tobondeli banda 2 mois et demi pwe bana na biso bakufa te, mabota na biso ekufa te, Nzambe apesa biso eyano. Tokokanga baporte ya bandako na biso. Me Abakuka atikalaki na poste ya kotelema kaka te. Adoration ezalaki na monoko na ye, elikya ezalaki na monoko na ye, louange ezalaki na monoko na ye. Bien aimé, yo na ngai mpe tozokende kokota na 2024 na kati ya louange mpe adoration, mpe tokanga baporte ya ndako na biso mpo na sécurité. Moto oyo akangi porte ya ndako na ye, bien aimé, moyibi azalaka na nguya ya kofongola te. Mpe porte oyo Yesu akangi, bien aimé, moto moko te akoyeba kofungola yango. Apocalypse 3 17, ah, Apocalypse 3 7 8. Moyini Satana, yo moko soki ofongolili ye porte te, akokota te. Eza ndenge moko na Yesu. Yesu, soki ofongolili ye porte te, akokota te. Bien aimé, combien de fois tozali koboya kofongolila Yesu motema, me tozali kofongola baporte na biso mpo na diable akota, asakanela biso? Bien aimé, Satan aza rusé, diable existe. Bien aimé, toyebaka yango. Ntango totambolaka, totambolaka na mwanza ya Nzambe mpe totambolaka na mwanza ya Satana. Moindre erreur, bien aimé, yango omonaka Nzambe alibérer yo ndenge abandaki kolibérer bana Israele, batuta bango, baboma bango. Mpo na nini? Soki oza prudent te oyeba ke naza na mutu akengelaka ngai butu pe na moyi, esengeli to respecter mutu wana. Bien aime tango balobi ke tokanga ba porte na biso, kanga porte na biso, changer bizaleli na yo na tango changer por, na tango okangi porte, changer bizaleli na yo na kati ya ndako, changer bizaleli na yo na mosala, changer bizaleli na yo esika nionso yo ozali. Ezala te ke nakoti na mabondeli mais masumu ezali kolanda ngai. Ndenge nalobaki na eglise dimanche wana, nalobaki ke oza na kifunda ya masumu na mutu na maboko, obosani kosimba memi bana na yo, otiki bana na sima, pona nini ozokende na ba cadeaux liboso bien aime. Tango ozosomba ba cadeaux ya bana, bondela pe pona bana na yo. Tango ozo somba ba cadeaux ya bana, bondela pe pona ndaku na yo. Tango ozo somba ba cadeaux ya bana, kosepela te ke pona nini okokisi biloko nionso ya Noël, mais tango okotala na poche na yo, diable esi a recuperer nionso. Alleluia. Amen, amen, amen. Bien aime, soki mukolo ndako akangi ndako na ye, satana azalaka na nguya te pona aya kobeta porte. Tant que esi nakangi dejà ndako na nga na makila na Yesu, Nakangi ndako na nga na kumba ya nguya, na kumba ya Elimo Esanto, nalati lolendo ya Molimo Mosanto. Diable akozala na puissance te mpo naya kobenda porte na ngai. Loba nde natika fongola na porte, nabalola te, bien-aime. Mais soki nabaloli porte, nakondima na securite nionso, na appliquer le sang de l'agneau, le sang merveilleux. Nazwi libanga na ntalo, Natie na porte ya ndaku na nga libanga oyo ebatelaki Daniele na libulu ya nkosi. Bien aime, Satana akolonga ata mokolo moko te. Alleluia. Bandeko na nga, avant okanga porte ya ndako na yo, yo na nga esengeli totubela. Nazotanga chapitre oyo. Tubela ndeko na ngai. Kokanga porte na masumu te. Tubela. Nazotanga 1 Jean nazotanga 1 Jean 1 9. 1 Jean 1 9. Nazotanga. Nzoka nde soki bolimbisi eh, eh, nzoka nzoka soki Tobimisi pwelele masumu na biso. Nzambe azali bosembo, akokokisa maloba. Nzambe azali bosembo mpo na akokisa maloba na ye, bien-aime. Akokokisa maloba na ye, akolimbisa biso masumu nionso, akokomisa biso peto. Kokota na 2025 te, kokota na 2024 te na rancune. Kokota na 2024 te na masumu. Ndeko na yo ya mobali osololisaka ye te, bana na ye osololisaka bango te bien aime. Yo na ba semeki donc bitumba tango nionso, boyokanaka te na ba semeki na yo. Kokota na rankili na 2024 te, kokanga porte na yo na masumu te. Bien aime, na tango okangi porte na yo na ba rankile, Nzambe, alleluia, akomona te ke yo obombami. Okozala pwelele libanda. Nzoto na yo ekozala pwelele, molimo na yo ekozala pwelele, moto nyonso akoya na ndako na yo akobeta bale. Akobeta balle akoti abimi akoti abimi tango okosutuka libota na yo mobimba okanisi mabondeli osalaki banda deux mois et demi ke libota na nga ekokufa te tango okosutuka libota mobimba ekufi pona nini porte yo moko mutu ofongolaki Alleluia. Na mabondeli na biso towuti kosala ya kokufa te bien aime tokanga ba porte. Mutu oyo akobeta porte na yo ezala Yesu Masiya aya kobeta porte na yo bien aime. Na butu nde tokokende ko continuer na Matthieu 7 po ete na tango okangi porte na yo benediction pe eza wana. Na tango okangi porte na yo kobika pe eza wana. Na tango okangi porte na yo kondima eza wana. Kobota pe eza wana bien aime. Libala pe. ezali wana, nyonso ya malamu oyo baloba prosperite ekozala kaka esika wana. Mpo ete na Jeremie 29:11 alobi abombeli biso malheur te, mabombeli biso benediction. Alleluia. Na pokwa nde tokenda koyeba Yesu ndenge nini atelemaka na porte pe ndenge nini esengaka motema moto efungwama pona akota a suivre Nzambe a. Balingami, nalingaki nabakisa ke napekisi mutu ba cadeau te. Napekisi pe mutu kosomba biloko te. Napekisi pe mutu kosilisa mbongo na ye te. Na mutu oyo a comprendre na ye nanu likambo oyo te, aza na ye libre po na fete na ye normal. Aza na ye libre po na tondisa ndako na ye na biloko. Aza na ye pe libre po na mela masanga na ye. Pe kobongola motema ezo ko dependre na mutu soki a comprendre. Biso bateyi tozoya na biso kaka pona toteya mais likambo ya kobongola motema eza likambo ya Nzambe na mutu ye moko. Parce que bible elobi salut eza individuel. Oyo alingi abongola motema gloire à Dieu. Oyo ako continuer ko fete ndenge ye moko alingi ameli alangwa ale atondi biloko mosusu ebuakami gloire à Dieu. Nzambe alola apambola biso. Apambola biso. Conclusion na biso ezongi ke kanga porte ya motema na yo, sambela Nzambe. Nzambe asimbela yo fungula. Alleluia. Tozobondela biso nyonso mpo na kotika liloba na Nzambe na maboko na Nzambe, mpe tozokende kobondela mpo na mwana ya mama Saka mpe libota mobimba ya mama Saka. Tobondeli na nkombo na Yesu. Aleluya. Nzambe alola, Nzambe abikamwa. Oyo aza disponible afungola etoile akoki na ye kofungola. Nzambe alola, Nzambe abikamwa, Nzambe na nguya, mozalisi na nionso. Wana nga na ye liboso na yo papa natikeli yo liloba toyoki Nzambe. Wana nga na ye kokanga ba porte na nga nionso. Porte na nga, porte ya bana na ngai, porte ya misala ya bana na ngai. Nzambe docteur nionso akosimba ngai kanga porte ya securite au nom de Jesus eloko moko te ya mabe ekozinga ngai ekokweyila ngai na kombo na Yesu presence na yo eternel adini de louange l'adoration et renie l'éternel a Dieu de gloire o Yahweh Nzambe porte na ngai ekangama oyo ezali porte ya securite mon Yo Nzambe asundaka mitema pe ba reins. Oyebi oyebi tina ya bana na yo, oyebi posa ya bana na yo, oyebi nini eza kati ya bana na yo, oyebi nionso eza kati na bana na yo ezo kabola oyo eza kokabola oyo eza kokabola biso na yo. Soki otindi liloba oyo ya koyeba kokanga porte, yo oyebi, otali dejà ba mitema na biso, oyebi nini ya mabe eza kati na mitema na biso. Papa soki okosalela biso te nani akosalela biso papa? Soki okolobela biso te nani akolobela biso papa? Na makasi na biso moko tokoki te. Na makasi na biso moko tokoki te komikanga porte yo Nzambe ya mawa. Totiki na maboko na mokonzi yo kanga yo moko pe sima fungola. Oyo nyonso ya miboma na ezali kati na biso Nzambe. Nani akoki kolongola yango soki yo moko olongoli te Yesu na ngai. Biso mpe toza ba nani nkolo na mawa na makasi na biso tokokoka te yango totiki yonso na maboko na yo nzambe yo moko kanga yo moko simba fungola biso tokokoka te nzambe yango toye liboso na yo mpo toyebi te tokokoka te yango toye liboso na mpo toyebi te toza balonga tolongi te tokoki kolonga te sa yo yo nde olongisaka biso yo nde oyebi nyonso ya biso Yango tosengi yo, Nzambe na bikamwa, lokola otindi liloba wana na nzela mowumbu na yo, oyebi pourquoi otindi yango, mais salela biso kaka ngolu na yo. Toza na ekimelo mosusu te, ekimelo na biso eza kaka epai na yo. Yo oyebi ntina na biso. Yo soki olobi oyebi ntina. Yango yo moko olobi lisusu na mokanda mosantu, olobi ete nyonso eza revele, eza condamne. Lokola olobi yango seke eza condamne. Yango toza na kondima ete yo osi kokanga porte ya mitema na biso. Toza na kondima ete yo osi kosala mokili ekokaki te kosala. Yango tosengi yo merci. Oye kotika lisusu journée na maboko na Nzambe ya bikamwa. Yo Nzambe obateli biso banda mokolo tobandaki. Ti okomisi biso na mokolo ya lelo, mokolo oyo totiaki na otiaki na mitema ya bana no mpo te tokoka kokoka yango koloba ete ekobanda mokolo te, ekosuka mokolo te. Tozali kozela yango mitala esaleli biso Au nom nkolo. de Jésus-Christ. Okomisi biso ti na mokolo yango Nzambe, tofuti nini mpo te tokoma mokolo ya lelo ya le 20? Ezaka mawa na yo nde okomisi biso yango, totiki nyonso na maboko na yo. Totiki les autres journée na maboko na yo, Nzambe sunga. Totiki mpe bango bazokende na misala, bango nyonso baza na kati ya barendez-vous, oyo nyonso baza na badémarches ya ndenge na ndenge, totiki bango na maboko na yo. Olobi toza na projet ya bonheur kati ya malheur te mpona bana na yo. Toyebi te nyonso bakosenga kopesa mpo toza Nzambe. Totiki mpe mobimbo na maboko na yo ti kokoma biso lisusu na 0 heure. Mokonzi, tokozala lisusu te kokumisa yo mpo te yo oza Nzambe. Tosengi nyonso na komba Tata mpe ya Mwana mpe ya Molimo Mosantu, lobi amen. Amen.